Mon Jésus, lelo toye. Parce qu'après, la pression sur Satan s'organise qui nango, yo décidé na ndenge na pour que mukola lelo en tout cas eko kisama. Pour le temps mukile etala makamu na ndenge nango nga na omona makampe na ndenge na ngai. Nazomona na miso yo la kisangai. Nazomona que Satan a échoué totalement, Seigneur de grâce. Pour ma casse à déployer qu'il a fallu stopper tout ça musala hotel. Mais parce qu'au PC de là, cela veut dire milima bâton so baya basi babi qui moi je crois cela. Père, joie contrôle yangonga oyo. Le lolisusu. Au PC biso cadeau à kitoko o eleki ba cadeau na sur mort. Cela veut dire que ça c'est fait ya munene. Au bengani mabota nyonso. Au bengi secours grâce à l'invité d'honneur na yo. Père oeza libaku malamu ya vina biso. Père lelo toye poto yo kayo. Mais yo bengi biso stratégiquement pour être ou l'accession ndenge ni yo lingi poto présenter ba page noire na biso. Père ngonga yango epesa million nzambe na ngana yebi kutu te nini yango bongisa ki lelo. Seigneur, sois contrôle ya temps oyo. Loba na niveau na no loba te. Convaincre na niveau na no convaincre biso te. Pambola na niveau na no pambola te. Bikisa na niveau na no bikisa te awa na kati église oyo papa. Na kombo na Yesu Kristo. Et ma biso musika na kati ya profondeur ya parole. Sala ke mishali moi yo mi monisa. Yo mo mto bandisa ki fete ezali yo batu bazali yo. Seigneur impose biso organisation na moment ya parole oyo. Puissance ya parole est à la permanente. Pouvoir ya parole est à la permanente. Esprit ya révélation est à la permanente. Esprit d'édification est à la permanente. Bonne compréhension parole est à la permanente. Tout ça à l'aide de la puissance du Saint-Esprit. Père, mikumisa. Alors biso to yena biso ka pokaka munene no mona na mukili. Alors yaka na Yesu Masia mikumisa na yo peut-être tobine la auto sanjola yo. Père na pekisi na kati nesika o. Parce qu'il a déjà échoué. Il n'a pas le droit, Seigneur, de se manifester ne fût-ce que dans une seule minute ou une seule seconde dans quatre espace à temps au pessimisme. N'a pas mêlé na maboxio sur ténèbres na combo na Yesu Christ. Ah ouais, Yesu Christ on est Satan, tu n'as pas de place ici. Cher Saint-Esprit, l'air est à Jésus-Christ. L'air est à l'explosion de la gloire du Saint-Esprit. Prends le contrôle. Sunga biso. Pour te combat et se kumisa ma 4 na rassemblement o. Et bande. 4 suka. Yesu nanga lakisa koza alpha. Emmanuel P Omega. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Et na kombo na Yesu Kristo. Détolobi, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen. Alléluia! Est-ce que vous allez là? Ponga na osela o penza. Alléluia! Est-ce que baye ko sanjo la bazali là? Baye ko kumba me la baza? Alors na oye bango na attention ozo répondre ngana. Alléluia! Alléluia! Non, ni bokos. Ya solo. A commission. Course bandi. Nani bobikisi. Asi abikisa. On a 13 ans oyo za lisola obeta. Na lingi avo betele maboko na mulolo s'organiser nanu. Organiser motema non na intention na yo. Et quand on a na ko sanjolo lingo sanjola. Est-ce que vous êtes prêts?
Est-ce que vous êtes prêts? Nalingo betele na maboko na mulolo oyo ko matana ba demo bana mpepe ba koka ko supporter présence tango. Alléluia. Alléluia. Nazoe biso avant. Bato bazaki à dimanche bazaki. Omona inenga kitaki. Wa biso azaka bongo. Sozo zole le premier aye le zéro. Alors naza ko informer yo. Makambo ese bandaki déjà. Nzambe nanga sa kitaki déjà. Lelo fongola ka motema na oyoka. Na mono nongo bini okuma meli c'est bien. Mais et l'autre le ça ngonga nango. Tiki la esco espace a injecté parole na kata motema na yo. Nzambe nanga pambo na bonne compréhension. Apambo na esprit moko ya boyambi parole. Motema no ezana bolingwa liloba na Nzambe. Vraiment oya mango na motema po etoza na bolingwa ko salela ngo. Malobo ela tawe banda misala. Onote! Alléluia. Est-ce que ça? Mon Jésus est là. Tu fais une conversation. Amen. Nali mutu moko arrivé te kozaki di bate. Biso na kisasa to bande ngwana. Alléluia. Nalingo pesa nga ba men ya olaksaki yo yiko célébrer. Alléluia. Na terre on est ko différence ya ndako Nzambe na ndako Satan. Ndako kwa Satan za ndako kwa kimia. Basala ba invocation en silence. Mais biso na ndako na biso uta lola po biso bilo no to sala na se e uta wapi lola. Donc ndako kwa Nzambe ezalaka image ya trône de grâce. Est-ce que l'on a? Alors kuna ezaka makelele na makelele mamba kimia on ezalaka te. Yango na kwa Nzambe fo ezalaka na makelele makelele on ezalaka pour ko glorifier. Yango culte nyonso ba benga ngo célébration. Alors célébration ezalaka na kimia te. Alléluia. Différence c'est entre ndako ya Nzambe na tempelo ya Satan na to benga secte. Na secte baganga te. Ba bakoza na kati ya 1000 personnes. Baza ko célébrer Satan mais boyo kama quel était. Parce que ba ça na ba voyage astral. Mais pas la bise c'est ça différent. Eh? Alléluia. Ma commune à Nzambe lobi dans son palais tout s'écrit. Alléluia. Alléluia. Yangona koyoka na ba kimia te ulaksa Nzambe ke yondo za yoza kamta ba calme te. Wana oyebi bien te. Biyo to mona ya lobisa bababa. Mutu za kakile na mona banda bota za mona moma lili mane meso akomi na yaka ko sanjola Nzambe maseki na kwe. Akomi na yaka ko sambela za na prière na maseki na mopanzi. Ayoka mutu soni te azana babolemu na nature ba yebele na mukili wana échanger. Miso abatuza miso Nzambe te. Yoka kasoni na miso atuna makamuzuzu mais pona likamba Nzambe te. Nakati mutu mwa zoyoka. Kasi nakati disciple mwa za yoki. Apesa nga mena bien pona banda. Mon Jésus, voici la page noire de bonne histoire. Maman na likambu ya poko alléluia ngolo. To banda na temo. Pona yo, tant na bi mon Jésus. Azanani pona yo. Nayoki na nga ba critique nyonso wana nayoki. Thème est bouleversé. Boya boyo kangam na bi système. Na lina loba nini. Parce que même Paul na Bible même Yesu moko a défendu maté na yo. Un ministre de défense est capable de défendre et puis son na défendre na musala Nzamba solo. Nguya malobo bando manakati nanga e ko convaincre bino bato boso yo kanga.
inutile ya kubanda ko critiquer ko finga avant te musala nzai ba kena ba action. Est-ce que la ninga musala nzai ba kena nini na action ngana yo nga yo se pesote en tout cas bosa nango na yo se pesote ngana ye na memela yo maluba onzamba pesinga da on a porter ya message et so yo ndibi message ne ko peso sengo so po ndimi yango te zamba ko balula ngolo kwa fimbo beta ona ndenge na yo. Est-ce que la nanga na yo l'action te ngana na vedette poko lote. Est-ce que yo nganga nga ngona vedette na forma ba vedette ni ba star na catégorie na former ka ba sali na. Alléluia. Amen. Amen. Solo. Les Français moko facile hein. Mon Jésus, oyebi esto oyebi. Azana niveau na yo. Nyonso hein. Merci beaucoup. Ça, c'est ça la réponse. Kolobata azanza mbelanga, azabu na o limité. Lobazana. Lingala est facile. On n'a pas perception. Lobara. Hein? Na français baloba, il est tout pour moi, il est tout. Donc yo mo yebi ke pema Isaïe, santé na Isaïe, libala on Isaïe, bana Isaïe, rang ba premier tel Isaïe, malade Isaïe, tout celui. Alors le baneka, il est tout. Sozo sur le sambe la bonne temps au centre de rapla kay ko zalaka nyonso pona ngai. C'est tout ko luka ba alpha, oméga, ko kemila ite wala ba long métrage wana zoken. O ben na film mulai. Yeb say o za nyonso pona ngai, pona ngai. Nakata ko zati. Alléluia. Alléluia. Ye waza nyonso pona yonde na memeli na tembi ya lelo. Voici la page noire de mon histoire. Yesu na ngai, kolo na ngai, nyonso ya ngai, tala. Eteni ya mwindu na kati ya bomoi na ngai. Na lisolo ya bomoi na ngai. On dit François Songa biso na ba jeu de mots, ils a campé resserré. Tandis que na lingala ekomaka mwa mulai mingi. Na kati ya koza. Amen. Na lakaki église à partir de la semaine passée, na loba na opambola batu ti après milulu oyo. Na opambola. Est-ce que vous allez? Amen. Est-ce que vous allez? Amen. Tozaki na 9e mois. Zambé église a révélé biso déploiement satanique mo salemi spirituellement pour nous recevoir makila ya batu ko salela. Et salama ekoto awate, et ça vit depuis océan Indien na C. Ba grand accident bandi awate, di bembe makasi na malade zangela tine bandi awate. E bandi na poto pa na bangu ba mindele. Ndomo na bangu ba sala makasi wana, ba bituma no so mona ba ko provoquer na kati ya Afrique. Et ça un objectif moko. Et ça nini bazwa makila ya batu, ba pesa Satan. Pour mboka na bango za la poto ningi za kitoko ni ona yo mona kam ku monde en couleur moyeba kateke na se wana yana ba mbeka bazo tumba ya makasi pour Satan autoriser bango baza na kinakina na boto baza nango baza na mode de vie au baza nango wana. Na ko poser une question. Amen. Qu'est-ce que la vie? V-I-E. Vie et l'axini. On dirait na okité et puis de comment on va inviter na so ya okité et l'axini. Vie. Yango yo hein? Vérité. Après impose. Après éternel. Na linga le lobini. Voilà. Bo solo moko batiendeni. Na dauto lo bango pa na linga la kisha na nko. Na nani? Mokeli anyonso. C'est ça la vie. Il nous a imposé la journée d'aujourd'hui, non? Ngaku tuna victime à journal lelo. Okolobani. Wanga nati. Abandi simbula na tongo po yobima te. Ningi sa boya na tala yo. Boya. Oboide ha? Merci. Obandi comprendre siko. Omoni définition à vie. Kolanda ba koma na dictionnaire te ba kosa yo. Zwa onga na opesa yo. Ba pesa ngo fraîchement na mukolo église. Na kata ko zaliao. Tala définition oui. Toke na mboka na biso Congo exemple pour na ramener au tokota na mon histoire.
Dans votre définition, une vérité imposée par l'Éternel. Otala, configuration. Yamabenyo, c'est ça la manakati à Congo. Depuis, et bandagiti lelo. Tout le monde a biso, tout le monde a Ukraine, tout le monde a Congo, tout le monde a Congolais. Neti ya Ukraine ngana yebika ke no Russie zo attaquer to beta masolo entre biso même na wanda ko to lobela ngo to zo information mais vérité cachée abitumbana to yebi yangote et puis bato bazo commander na isa ba président ba politicien bazaka makambo eza mususu wana moyi ba esa no makambo mususu na kati mtu mazo kanga ala mbiso mo eto ko tokana te politique biso to yebi yangote est-ce que vous allez alléluia alléluia tant que soit vérité oh yo par rapport à l'histoire, il y a Congo, au temps présent, même au passé. Si tu as passé à Congo, tu as présent, au moment où tu s'effondre. Les bosso, n'a pas comme ça, il y a beaucoup de bosso, même même Ngaï, tant que nos classes mbo que ça qui boité. Tant que ça n'a pas parent mbo que ça qui boité. Tant la bandi moussa nzambo osika mbo que ça qui boité. Est-ce que nous là au fur et à mesure, de plus en plus compliqué, situation de plus en plus partie, makambo comme de plus en plus mabé. Nakata ko zalia. Ndeko, yoka ngai, ngana yo lobela bato ba yo luka lobi quoi. Naza prêt à l'action nzambe ngana démontrer de quoi il est capable. Mais le vrai problème est ça yo pesa yo offrande ya linga, eza motema na yo. So fongoli motema po ya mama loba lelo na ebiso soyez sûr que awa okobika quelque soit ba situation compliquée wana umisa wana. Alléluia. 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 Soki ngai. Nazwa victoire. Nakata libota nanga biologique. Na bitumba no so budisa ka bato compliqué ka bato. Et noirci ça histoire ya vie na ngai. Mais Yesu ya a blanchissant. Nde so na memeli na kati église. Et puis ce que ça prévu dans le monde des esprits, dans le principe, il y a que l'homme ne donne que ce qu'il a. Moto ape saka wazanango. So nazana lobiko wana elonga wana. Donc ça veut dire yom to fandi on a communiqué en mosiko. Est-ce que on a nga? Est-ce que fongo na nga motema na wana pesa ngo Yesu na ngai. Na mafuta ola pakolo te. Nanda kwa zambe ba pakolo mafuta te. Na mungu opesa ote. Alléluia. Je te présente seulement l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Soyez sûr que finalement ça blanchit les lots dans ce psalm. Alléluia. Oh, alléluia. Dans la image, il n'y a pas sur les anakatiamboka. Au Lobani, il y a pas politicien. C'est une vérité, c'est que coller en haut, n'a vie à passer tout ça. Au milieu de l'année. N'a pas sur définition vie. Dans la one and one, ça. C'est une vérité imposée par l'Éternel. Né yango zamba zwa 3 lettres. V-I-E a composé nini vie. Yoko malga vie passée, vie mignon quoi, et c'est moi, la bête noire, ok pile, au sens les distances c'est zalaka. Non. Ça c'est zalaka en Zambie. Na bi que toko beta libako parce que tant to be Zambie to kola ngina mo na pa ezaki fréquent. Est-ce que là nga? Mais nazo peso to liko itisaka mo na c'est satanique. Yesu appelle ça sens mais il communique la grâce. Neti na pourquoi lelo en tout cas, dans l'instrument ya osa là. Azo peso assurance na kati ya vie. Parce que na bi que muto na présenter le oyo. Yende mukolo pe mano zanango. Yende mukolo ngonga o zanango. Atana suka. Aza capable de changer histoire na yo. Et c'est ngwa mukolo mo ko bungiso 15 ans 20 ans souffrance au mona. Et c'est ngwa mukolo mo. Sango malamu ya 1 seconde de sokota na matoi. To yambiango boye face à face. Ndeko ko effacer 40 ans de souffrance au yomo. Zamba bungi sango. Pas wana ebunga. Rien que la service à l'éloa. A injecté parole moko ya sika. Et quand ça une nouvelle vie. Na kati ya bomo ina yo.
imposer vérité moko meilleure sur tous les plans finaux. Au nom de... Alléluia. Alléluia. Ce qui te montre que vérité imposée. La vérité peut être blessante. Elle peut être aussi agressive. Zambeso atie matanga. Na vie na alongoli mutu moko aza mutu mutu être cher. C'est pas une vérité. Mais ça blesse. Mais c'est la vérité. Or la vérité c'est qui? C'est Jésus. Abi je suis la vérité, le chemin et la vie. Oya landinga amoni nani data. Yango mwana nzamba kozaka mutu alokuta na munoko na ite. Oyebine nazalaka. Même devant bino so j'ai dit la vérité, même quand ça blesse, j'ai dit la vérité. Et à haute voix. Na ombe sanisa obongo, na o communiquer o nga nazana ngo. Mabe zanini, yo comprendre ngai mabe. O comprendre la définition à vérité à vie. Voilà. Quand tu cherches Dieu dans la sincérité, dans l'honnêteté, malgré le combat, quel que soit le beau temps de Poland, notre Dieu est capable. Yoka. Il y a un vrai problème. Yoso comprendre pour sans amis pour na yote. Pour ceux qui ont comprendre, au niveau de l'église, il y a pas mal de gens qui nous disent makilele ya pampa ba sopelo ba mai ba sokolo ba sala boy ba mbwa pe bangona ba bimi. Oki sango ba mbwa. Alors ceux qui ont yebi soko qui tambola ko luka vie dans sens wanate, tu ne peux pas t'agiter. On reçoit seulement connaissance ya parole au bate ya yo, ou mettre en pratique partout yo ko sala yeso yo ka yo. Ce qui te manque là, c'est la connaissance de la parole. Yo, oye bate maloba nzambe pona yo zani. Ndeko ebele ba okota be na kati église biso ba pasteur to sala na bango. Donc na ebi nga makamna lo ba liboso na eza lokuta. Ngamo mutu lokuta makasi. Mais okoye ba vie ya pasteur malam wapi na kati ya bandimi. Tala comportement bandimi ba umeli pembeni na ye. O comprendre kaza nani bazwa ngo wapi. Oyoki nga? Voilà. Olingo tambola na to tambola na bonzambe awo. Olingo soit yo po oganga lokwa ba nyonso aleki compliqué. Pona Yesu, pona ko sauver vie na yo. Na okoma compliqué liboso na yo. Na heureusement que na bana wa. Ba tata na ba mama o na koma compliqué. Bazaki plus âgé pe ke ngai. Mais bango mwana mwa muka ye nzamba tindi azaki compliqué na ba couple na bango, compliqué na misana bango. Lelo baza stable, baza dans la joie, dans la paix. Parce que bandima complication passer à memaki. Na lobi na ote que la vie par définition est un sujet à joie. Non, na lobi c'est une vérité. La vérité peut choquer. La vérité peut être douloureuse. Mais ça reste quand même la vérité. Soyez sabino bangaye, yo liko bangaye soute. Mais aucun fou kama. Pour écouter la charlatan, moi rappelle sur professeur Abilo Bero Pambolama. Il te trompe. Tanga yangwana na chili na se. Tanga. Ba commune nationale. Il y en a pas. Devant Jésus, ça n'existe pas. Pour toi, ça spécial, même yo, olingue loko liboso so pambola yo. Kima via masum, mais tous à tenter parce que on a katia ni neza. Maina makila. Comment yo lingo réussir na vie aussi longtemps so comprendre nante po sans zambezani. Ndeko azar ezate. Mo azar na dictionnaire ya nzambe ezalaka te. Ndeko pesa ngamena betoli solo. Talaka ngaya wa alléluia. Alléluia. Ndeko yoka ngai. Pour te sauver, je suis prêt à tout. Na ogangiro na kubeta ona osalo makamyo so yango mona nazaka compliqué. Si oloba pe na compliqué na makasi mais oboya ngate point. Parce que liberté totale ya opona tata molimo eza yo, eza ngate. Mais pourquoi yo atana gangi atana frapper na matière ba obima nzamba tasi masuna ma miso etanga. Ba ke mais lobi ogisu ba yeri sus. Obiso to kete to komi ko vandao. Ukatinga mna osala makamwana. Kobo santé na kombo moko na ye azaka na pami ba kombo na ye. Amour.
Soit ça côté de la motema wana. Olapa. Uzate oya okosela biso makambo Yesu akanga osinga na kingo ato kimi ozongela kaika. Ozongela kaika me osa babeti. Osa wana na nyongo. Kosa batu na yo kosa na bilo na bino satewa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Naoki mwana moko. Non, tout la vérité. C'est plus de 4 personnes dans cette église. Ça m'a fait du bien. Na bouté na papa na moni donc staff moko satanique ils ont luké cerné au place aux ali au fandi quelque part na batu au so na ba bazo ka ba bito kangaye basa la ka wana yekutu lelo abusete ndeko ba vérité na soza lobate mais na bouger quand na bouger na ye na oki débat nakata bandeko mbale babi omoni na ebisaki binoni nzamba talisini na moni tala papa zakati ero akomitala pourquoi zo komate ndeko le diable peut se manifester physiquement akoya na lipa mais nzoka eza lipa te za poison ka mutu aza na miso moli monda ko tala moli ke za poison est-ce que mutu azola nanga akoya na kisi o ebikisaka mais peut multiplier force ya maladie na kati ya mutu. On a vécu cela dans plusieurs cas qu'on a réussi dans le parcours. Est-ce que l'on a? Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lélo, tu as fêté 13 ans. Mais ils ont 13 ans ministère. Ils ont 13 ans. L'église dans le ministère, ils ont vu balé qui c'est pas biblique. Est-ce que l'on a? Zamba banda liboso ko benga mutu akoleka par un don à communiquer appel na katia mutu appel à la repentance ezali est-ce que mtu azokanga alléluia appel à la repentance ya liboso ko une église appel au service pour servir Dieu par un don peut-être bando servir nzambe omoni ba yemine ba binisi binwa eza don eza simple don mais ilingo la satike ba komba ministre de Dieu. Ndeko tuna ba serviteur na ba webisa mwana moko te wa o azambi isi azabo nzamba benge take comme pasteur na oloka na olaksa oke na contrôler le monde des esprits. Est-ce que là nanga na ko permettre comme instrument à Satan pour bebisa ba via baninga te? Est-ce que là nanga alléluia non point parce que nzamba pesa ki don amemi ngamu appel au ministère ezalaka et puis yango mte bandaka liboso parce que ministère ezali ka ba munene ko leka ba makabo nyonso. Ils ont la case 5. Au mon appelle ministère, les doigts de Dieu. Au ministère, autant que je sois bien, il y a seulement 5 ministères. Ils ont représenté la Missapi combien? 5. Il y a un moutou normal, naturellement parlant, cause de la Missapi 6. T. So aux ans, on 6, Lukangai. Moussa qui pasteur Yamwan. Na yebinga moni na osala prison à 5. Est-ce que l'on a? Ils ont biloko Satan, ils ont combat Satan livra na kati libuma mwasi na kati zemi. Pour utiliser l'enfant. Il y a des gens qui évité, ils ont pasteur, ils ont ministre, quand ils font un libéraux, ils secret, ils ont fait un peu ils ont sens. Alléluia. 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 Appel au ministère, ils ont eu avant. Mais accompagné par don. Et cause de la musique, et cause de la prophétie. Est-ce que l'on a? Et cause de la connaissance, la parole de connaissance, et cause de la parole la langue, et cause de la mais et ça la manam ordre ya mibe kwanani ya zambe na désordre za lelote. Et y a bato bazo ya ba osangana ndeto sangana bo le ba luka ba glorifier Jésus Christ pour eta ça ela bango. Te bango ba glorifier pasteur. Bango ba mi glorifier bango moko. Est-ce que mto azo nanga? Alléluia. Tant yo ba no bine na nzamba fuka me otubele osali makamno zo bine na nzamba. Omona kinga ngape na zaki na kwena ngakuna na ndenge na. Yo tango to bina ngape na obina kuna na ndenge na. Ngaza pusa yo mona ngade. Akati mtu bazo nanga. Kaka matea ona otea yo wana. Yango ebikisa bomo inanga moko. Kaka matea na otea ona preparo kota lola. Yango ngamo pe na zo mi préparer na ngopo na kota lola. Ezate ngana te ka yo saela ka ngana beta ka sikifa na kwe moko wena za ka na. Non. Ça c'est l'escroquerie. Akati mtu mokaza. Après appel au ministère, ne appel ya souka intervenir que ça appel yani. Il y a appel pour bâtir. Appel pour na kosa ni kotonga. Kotonga ni ndakwa nzambe.
Mais moto à cause la ministre de Dieu a sali mikolo ebele ba plusieurs années. Oye ça nga depuis 2001 azaki établi pasteur. Na lola na esa ko te ba puka misenga ba chenga mafuta te ngai pa na ngi salama te. Nzamba ifita ba biloko nyonso na ba beke na za moto a ran wana te. Est-ce que là nga? Mais na 2009 net abandi ko menacer nga na 2007. À 2009, nde nandimi na ici na yoki obetinga mingi koki na zo bande église. Est-ce que ça? Nde na bande église li solo ezali ba image eza ba témoin bazali. Mais qu'est-ce qui a fait que je suis pasteur depuis 2001 et na obanda musala na 2009? Ça s'explique comment? Vous comprenez mon idée? On différence il y a ministère na appel il y a église. On différence église na ministère. So église est bandit premier âge d'ango na 2009. Si les lois sont totalisées combien? 13 ans. Mais tandis que le ministère ils allaient avant les bandits qui avant. Il y a ceux qui sont là qui pasteur avant. Mais ailleurs au banda église après. N'est-ce pas, il y a 3 ans de ministère à Sali. Il y a quelques mois, on a dit seulement pasteur, mais sans église. Au moins, on a place à bandi recrutement, bandi ko benga, ko sala appel na ba porte mo mo tiaki kanga pierre azolo bambisi abenge yoyaka, tika ko lo bambisi banda na ko lakso ko lo babato. Wana bandi appel azo gagner ba âme. Pour Assad, atonga siko église. L'église c'est pas ça, tout ce que vous voyez ici, et ça la beauté na mire, non. Ça tout ça bon ça ponda kwanza bezaka propre. Mais l'église, c'est le rassemblement du cœur, le sevé du cœur, le fonctionnement du cœur des hommes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oni. Église, oni. Asandeli. Namoni bandimbe osa signal. Yango, ba osa nga signal pour na oyo. Pourquoi? Corps étranger wapi? Na wapi? Loba makasi ndeko yebite ba na wapi? Il est très seul l'accini. Et si ganan ah ou même passer à ko fan sa kiti na yawa te. C'est interdit. Okinga na ngai na basali na ngato saka place moko place na liesa. Omonite bango bazana L gauche ngana za na droite. Toi na liesa. Awa na lié très saint. Moi c'est à matakate. Alors so lingo yebanda kwa nzambe. Tala ka mibe kwa nzambe. Est-ce que ba osala ngo? Inda kwa nzambe ça représenter na croix te. Ah, so monika ba tie kulusu kokota sukuna te. Na pesi yoka basinya muke. Quoi ne la zini? Yebisanga. Pour tout le monde ba pierre ba tongi bande église primitive. Tout le monde église mo ça représenter na croix te. Il y a un mot facile pour comprendre que ah ils ont distraction, ah ils ont d'accord nzambi, ah ils ont d'accord Satan, c'est facile. Il suffit que yo mo miti la discipline pour être obika parce que au monde ko fanda na ah ngana yo ko mukumba. Pour yo il faut mona misala nzambe na nga ona bengela ki wa. Ndeko ezafi ya kusaka na ngote. Metela bitumba tala ba situation compliquée aux anango na kati. Tozonga na kati ya thème na bisolelo na kati ko pesa nga amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Voici la page noire de mon histoire. Témoyo. Et ça adresse. N'est pas le bon en France. Donc s'adresser dans Zambie. Donc c'est une présentation, c'est une prière. Est-ce que là là? Ozo présenter page noire ya histoire no via motonyon sotant à bota maka. Ezaka li solo nzamba andi ko beta na kati ya bomo ina yo. Asa ila kango livre. Akomi makambo eza positif pona yo. Akomi makambo eza négatif soko to société we ko komela yo. Misusu bezo komela yo eza te po zanga ko banga non. Ezaka bitumba Satan telemi otinda Satan mo attaquer. Nani akela bandoki? Nani akela Satan? Siko nzamba akeli Satan azangi makasi aussi la naï. Pour être au déranger biso ezalaka. Ah, yemo mutati à vivre.
atika ebongo sur son plan na ba calcul na ye pour satana soki azalaki te na rappela ko mikono so ngana yo na ndeto linga ko se bise pelisa to linga to za église te yo zela obota mi bien pas c'est ça sérieux kolata bien kolia bien ndakwa bien mituka bien mbongo ebele na banque ala muika na tongo boy abina ke église kosa mutu mususu ngade po ngai mo so yeso ayaka te na lingana kota na vie chrétienne te ngai mo beso satan sukuma ngate na lingana kota na vie chrétienne te yeso ba OK maintenant na ko utiliser instrument na ngayo yo kende kota noir atakaka mais blanche ba ya ko songo pa na ngamo donc so ba la pongi sukumi bango tant nzale ko kota ba réfléchir bien so ba suli pa moli bando bunga ndela beta e boto la nyos mais ko simba pe manaye te nde formule o yeso betela biso lisolo na histoire ya Job a instruisa biso historiquement parlant poto ba bombo na biso ndenge esengele sani etambola na kata ko zalia amona nzambe na 2007 ko pambola nga 2006 2007 mais ayo boto la na chaque 2 mois a opesa nga mutuka moko asika na bato ba so mituka na nga mona zo comprendre mais tant to ko masiko na 2008 alors toi sans argent tu feras moins de bêtises aya boto linga mbongo na mukolo moko na yoka basango moko ndeko langa mutemo ezo ba choc na vie na yoka déception moko bandi na 5h du matin heureusement bato bazala place wana bazaki no bana mike mais elles étaient là nana bana baso bazaki na kati ndako tonga nazo ka biloko na ba police ya telemi en tout cas pasteur te ko mutu kana mo boy koto awa kaka na mapela isali accident ya swana et tout ibat mususu liboso hotel ki ondona et tout ibat mususu kasi ko na aéroport et tout ibat bakangi bazo luka bazo ndeko na leli na omona na ba na kende siko wapi na PCR na ba parquet na ke na hôpital place ba malade wana ba kaize belé to na kende wapi oyebelo ko eza grave aboya mutu akufa na ba accidenté ona nyos eloko eza grave sous makasi atinda colonel moko à l'époque abimi lokwa mokonzi auditora ayena ba soda ayeluka nga bi c'est toi le pasteur Michel alors na ba kanyon so ekomeli na landeli yango ba pesi information ko bima na PCRT ko kene na bureau moko parqueté ko kene na place wanyo so ba policier ba kangi ba mituka noté ngamo na okeli place ba kawaneza alors toi recule fais marche en arrière et yaki ndenge nini yaki parce que na butu na ma journée mon manenge le kaki passe na motema na bani kolela vers 22h na koti na chambre ngamo na bani ko sambela na bisi Seigneur on a toi na yo sombo te 27 bis na obosa na ngote na bandi kolela na ezindambe o makambu nini c'est pas ce que tu m'avais promis opesinga bozui ko bana ko botola ngo eboma ba falo botola ngo ya pamba na ba problème te atulinga besoin la poani oza égoïste Michel na katia mutu ko pesa nga amen abina nga oza égoïste poani ozo wela kotala ka intérêt na yo ke na botoli yo biloko ke passe kangio est-ce que passe yo pesi ngai pendant plusieurs années oyebi yango bato na nga bazo telenga na passe bazo luka liloba nzambe ba okuta na bisiko bazo kosa bango ba okuta na ba fantiri bazo lia bango bambongo mais toi tu es ici mon instrument avec ma parole que je mis en toi au fandi au bombi on a katanda aux autres traiter bakaya bato moko moko équipe d'intercession on a tindi au salle l'église bato ebele baya babika mais yo zo boya pourquoi tant bato na ba souffrir bazo lela yo kantika pe na zo keseng te tour no pe kolela et coquille parce que yo fanda ko zo li ozo mela na nguye ebele na pesio mais bato na ba souffrir au boy ko ton église pourquoi alors c'est là ce qu'on komona na monique mbongo na pesio ndi yango commission boy alors na zo boto la ngonyos na leli na ese pardon na leli afandi mien alobi le côté vers 4h du matin aye singa ekoki opesinga pasi mingi na côté omoni tata biso yango moni omona na ocha ba zelo nyoso mono tata biso singa avec le cesse de pleurer na lela miso vimbinga ata papa abotinga tanga kufana na lela écoute. Est-ce que là oui, na kufela pe mwana mais na lela été. Na oka passe na moteur mais ma miso bimate. Ponga miso nge bimaka tanga tanga te. Mais mukwana na lela ki douleur eleki na c'est pourquoi ça. Na osambela bat na obenga na ba démon accident. Na obenga na miluma kufa. Parce que yo suis ngo tindi ngo kapana nga ndeko je ne suis pas intéressé au diable.
malgré nazaki zoba nazaki égoïste natali mabe na ngate natali mabe na sali nzambete na wela ko juger makam na ndenge na nga mais nzamba mawa a comprendre que na zoba atika ngate il est venu se faire expliquer devant moi mutu moko ya salité ya pamba pamba mais nzamba ina butu wana abandi ko expliquer nga abebitina na beti parce que vous êtes égoïste tu ne vois que tes intérêts yo linga osana kimia mais milimo abato ezotelenga na libanda satan zokanga bango po yo nano bandi église te po baya sort na bango ezanini tango ba olela est-ce que ngape nazoka pasi te lokola mokeli na bango na oyoka pasi ndenge bango oyoka pasi mais lelo tala banda ndeze o bandi opesa nga pati mais bango bana ba pasi il y a plusieurs années basangi ba okeli ba okutana besco toi tu es là oko décanter situation à la minute vie na bango changer mais pourquoi tu ne peux pas faire ça olingo va na kwena osela ngate non ngai na benga ka mutu na loba mutu se présenter na benga mutu na nko pour batu bazaya nga osaka no zaya nga na botolo biloko zoko asoko ningana lakisa mino bande ko sekela na solo bande ka papa pardon na ibisi ke nazaki zoba pardon dialogue on a 4 heures vie na nga bomba na kobosa na kamote na ciblé na été surtout comme 5 heures qui 6 heures c'est à ce moment là abinanga c'est fini alors coller la suite na yoki siko na ibisi na obanda église na obanda ngoka lelo église ezobanda de ko yoki histoire nanga alléluia amen wana page noire ya histoire nanga ibandeli ya masolo na bina obanda na yoki tanga tali na mutema nanga moni intention ya kubanda abi assez c'est terminé na tongo ndatinda colonel wana bimi de nulle part je ne le connais même pas na ba soldé belé bien armé na ba mitukasika est-ce que l'on a alléluia amen na luka colonel na ba service nyonso ya mboka o banana présidence tina suka na se na tikala omona ide donc ayaki na ekaka a décanter situation sa fouti ba makam l'hôpital asali mamno sa gangeli ba roulage akena ba parquet a gangeli parce que pas aki magistrat et tout était fini na mukolo moko na quelques heures abengi alobi nanga c'est fini pasteur Vanda Kimia continue musala nzambe so ba déranger yo oyo kolukanga na adresse tel apesa nga adresse na ipen na kenda ipen babi ba yebi ete balobi nanga kombo na otangeza kombo akoko na bango akufa kala bazaki ba soda au colonel kokolo formaka yo moni ko ngabi na uti ozana koko na babi te wana kenda kala akata kuzalia alléluia amen nabi aiza suma sikidi wana iza yeme ayaki yemoko na oka na butu na lali bwe na oki azo seka ngai na lalaki aseka bi omoni j'étais venu na sori na yo mais tu m'as pas vu tu n'as même pas compris que c'était moi donc cela veut dire je suis capable de tout faire nakati mutu mwazola nanga alléluia amen maintenant qu'est-ce que la page noire de ton histoire? Et ça, espace nyonso ya temps oyo traverser na vie na otopozo traverser siko ya pasi makasi ya situation moko oyo bundi na façon nyonso poete oluka solution likamwana ezosi la terre et cause à la maladie et cause à libala page noire ya histoire là donc li solo moko satan ye ko fandisa bokonzi na e place a bloquer a maintenir yo na rythme ya souffrance. Et si on communique place, on va raisonner les solos wana motema no zakana kimia te. So talika mode de vie au bozana ngozo vivre motema zange kimia. Toi, tu as une histoire na kata motema na yo wana. Yake apparence na onengo safishaka. Soko ba ofungoli munoko betele ba divisola passion zakana ngo bomba na motema. Muto o comprendre ngo azate. Or ba français ba lobi l'apparence est trompeuse. Et c'est toi de la nanga. Alléluia. Page noire ya histoire ya moto li solo ya pasi ya mwindu esika satana abimisa makasi na nguya na ya makasi ya vanda bloka li solo et yeso sa lokwa zo beto kara mais satan zo ronjo mais likamba okam ngo eleki pasi makasi me bomi yote famille ngo eleki bondoke makasi me yo okufa te bataka ngo eleki pe mingi lobe buka na kilobe osala ki accident lobe na kwa ki malade makasi lobe bataki ba mai bataki na ba makira bake ba sambele no ba église songolo pakalo kutana mena banganga ba situation compliquée mais chose grave oso kufa te mais ba français ba lobi nini o eso boma o te so peso sunni makasi allez-y
Alléluia. Moi na 13 ans la ligue ça la cité na liboso lo banazabi. Alléluia. Et bien on a touché ba coin où ça la passe makasi. Moto nyonso na scène moi azana pema, ou azana mai na makila, azana page noire na ye. Page noire cause la moko, et cause a pebele. Isolo mo ya mabe swaka o makasi na bomo anetiki yo, mususu swe bandi isusu. Mususu bandi isusu. Ndeko na ngai. Mais le vrai problème c'est quoi? Na lobi na ovi na o eza histoire mo eza cahier, eza livre o nzamba zo fungula mukolo bota maka. Abandi ko beta liso. Eza na ba page na ndenge cahier eza ndenge bible eza na ba page. O nyonso esala melo na kati ya bomo na yo eza o nzamba kuma. Siko page yango akoma ngona de côté na deux camps. Yana ba page o ezo expliquer makambe malamu o ekomelo so bangi nzambe. Yana page mtu ezo expliquer makambe nini ya mabe. O wana nde secteur ya ba page noire. Et ça dans la zone qui nous a fait masumo banga nzambete. Au côté la béguise à l'oyenge o ba autoriser ka nyonso. Na tous les frères mon ah frère na moni opposé nzembo ya mission mo ya ndoki ya mboko akufa. Mais neni yo serviteur na kati kizo ko na nzembo aboyi. Et puis OK plus no bombi on a téléphone opposé yango na statut na. Et là c'est ni. Ah papa pardon. Non ça li soute mais un serviteur azaka tout le temps. So azana nga to sala musala omuna papa na ki église. Maman prophétesse a bengi biso. Na kemba en église, l'autre on a programme à veiller. L'autre mais et souki wana te. So lobi nzete bokoyeba ngona ni na mbuma. Wana eza mbuma ni ozobimisa. Sima ya koyeba sima kozala ba grade. Siko Satan zo kosa bat na ba grade l'église. Ah on a appelé ça ba grade te. Ah so mon atindi mutu en pleine mission, cela veut dire akoki abeli bien. Ponga pasteur nanga tindanga un peu plusieurs années tant na belaki. Est-ce que on doit nanga? C'est ma deux va soda bali angora bon après kotoxé 20 minutes. Ba mère bazar. Avant chai et puis il faut yebele. Sogité ba olia gros. O mutu akarita nga aussi ça ko yina on anda kuna oyasunte. Moi si on a ebo lamba de chia. Ba deux soit pamba ba la mero na banga kayuba ba ya sulu ba ko lia ce soir. Na kataka ko pesa nga men poto koba. Alléluia. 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 La première des choses sur tout le plan à vie na yo, luka obanda liboso ko comprendre vie na yo etambula ndengeni na molimo pe na nzoto. Il y a des gens qui vivent physiquement a éviter que na molimo vie na ye e bandaka liboso na molimo asala ka nyonso na nzoto ba calcul ya nzoto et puis vie yango azo esoué na nyonso ça mais azo répéter kaka yango talati na linga okende église te. Or église eza pour signaler biso ndenge nini na bomo no esengeli otambola so okutani na musala nzamba solo na yebisa ki yo okotanga na les trois principes na pesa yo po eto longa vie sima nango kota lola osimba bilaka na sanse na moi il faut osani ya liboso nani ganga makasi ba voisin ba yokati ya liboso nani pasteur ya nini ya bien ya mibale nani église ya nini pasteur na église pasteur lomo la preuve en est na koma avant batinyo soir. Mais le l'homme qu'on a banda musala na komi retard. Parce que Satan compliqué ngati na transport à l'andi a bloqué à sali tout. Mais na komi. Na yo ko église efandia. Ba ko l'église bazali na kati bafandi. Na kati ko zoyoka. Na kati pe ko pesa ngame na solo. Yami sato ezani. Nani? Partenaire yanine. Moi si apona mobali na ye, ya bien. Mobali pas pona moi si na ye, ya bien. Frère, kopona nzoto te. Bible dit celui qui trouve une belle femme te. Bible dit celui qui trouve une bonne femme, une bonne. Ngam na oyeb sauter, yem ta oyeb sauter. Maman bino tata bino ba ponelo moi cité. Bonne femme ozala convaincu na biseline na mutema na yo moko. Otali comment on se donner pour sauver ta vie. Et yo pas ton tour, il faut se donner pour nous sauver vie. Il faut ezala réciproque. Na katia mutu mwazo kanga. Quand otali au monde que c'est une bonne femme au témoigner, ndoko kokota na engagement libal. Mais so sali on a pressé, ndeko atali loté, atalobi okolela. Et puis yo bando bota mo lobaka français na classe otanga. Na ba yo ko na mnoka mboka te, mais mukolo kolela. Okobeta ki yaka wana oya popoka baka oya suka wana pena na kati kuna na kati mtu mwazo kanga ya. Alléluia. Betere sokiso mwa mulolo.
Alléluia. 2 Samuel chapitre 16, 5e verset à 14. 2 Samuel 16. Samuel 16. Cinquième verset à 14. 2 Samuel 16, 5 à 14. Totangi na kombo na Yesu Christo. L'église, c'est là, totangi na kombo na Yesu Christo. David était arrivé jusqu'à Beshurim. Et voici sorti de là un homme de la famille de la maison de Saoul, nommé Shimei, fils de Béra. Il s'avança en prononçant de malédictions et il jeta de pierres à David et à tous les serviteurs du roi David. Tandis que tout le peuple et tous les hommes vaillants étaient à la droite et à la gauche du roi. Shimei parlait ainsi en le maudissant. Va-t'en, va-t'en, homme de sang, méchant homme. L'Éternel fait retomber sur toi tout le sang de la maison de Saoul, dont tu occupais le trône. Et l'Éternel a livré le royaume entre les mains d'Absalom, ton fils. Et te voilà malheureux comme tu le mérites, car tu es un homme de sang. Alors, Abikai, fils de Tsérouza, dit au roi, pourquoi ce chien mort maudit-il le roi, mon seigneur? Laisse-moi, je te prie, allez lui couper la tête. Mais le roi dit, qu'ai-je à faire avec vous, fils de Tsérouza? S'il maudit, c'est que l'Éternel lui a dit, maudit David. Qui donc lui dira, pourquoi agit-il ainsi? Et David dit à Abikai et à tous ses serviteurs, voici mon fils qui est sorti de mes entrailles, en veut à ma vie. À plus forte raison, c'est Benjamite. Laisse-le et qu'il maudisse, car l'Éternel le lui a dit. Peut-être l'Éternel regardera-t-il mon affliction et me fera-t-il du bien en retour de malédiction d'aujourd'hui. David et ses gens continuèrent leur chemin et Shimei marchait sur le flanc de la montagne près de David et en marchant, il maudissait, il jetait de pierres contre lui, il faisait voler la poussière. Le roi et tout le peuple qui était avec lui arrivèrent à Agéphim et là ils se reposèrent. Amen. Alléluia. Alléluia. Olandi matagne. Est-ce que olandi matagne? Naza mukuse. Na okota ce qu'on a développement na fungwa mamuke même pendant 10 ou 15 minutes. To prier to si ça pour lobby to ça ce soir.
Mais seulement autre ça la lelo et là qu'on a c'est pas na yo eza ofungu la moté mosala de tout ton cœur Yesu na ngai alors peso lembo ya tino yo chaki mitamba nakata ko za opesa nga amen nakata za opesa nga amen na ba vivant nakata za opesa nga amen ekatsa na résidentiel kuna Zambe na ngai yo ka mungongo na yo atanga ba page noire nyonso ezo compliqué histoire ya vie na yo pe akata ngole lo apesa isolo ya sika soki faut akata ba page akata soki faut apangusa pesa ba page blanche apesa les sasa lisolo moko meilleur ebeta malizusu ya sika na kata vie na yo onoto Alléluia. Alléluia. Même na ngonga o ba page noire eza belé na kati ya vie na yo. Non non. Ko pesa 100% vino na kolela te. Ko bosa na te son abiso. Afanda ka siège au milieu de louanges et des adorations. Alors tant yo ye pesa e motema, c'est une façon de l'adorer. Est-ce que ndola nanga? Nyonso ya zolo ba yamango na motema. Et quand tout mon laïe car l'immédiat a changé l'histoire ya vina. Alléluia. Obi mingi mingi ba pasteur esco na ba sala nzambe nyonso esco ba koti na ka d'église. Ba liko ponela nzambe nzela nya leka pa bikisa bato. Oh nzambe ba ponela ke nzela te. Na beto lisolo. Et yaki na tata mona kati ya Bible yebeki Yesu te. Yesu azoya ah ngaza muta mukuse mena na besoin na mona mutoyo. Tokuta na bikisa ngai. Alingale kaboy baye ko Yesu bachekala alingale kaboy tema zaki de petite taille moyen aleka amona Yesu ezaki moyen pe Yesu amona yekuna ezaki qu'est-ce qu'il avait fait akimi mbango a doublé akeluka nzete amulai ya sikomora saini amati oko matamati na dimension wana na nzete wana na hauteur wana Yesu ayepa ye bato yebeka ka azwere na boulevard alimete akoleka batala kaboy akota ka 10e rite saini akoti ake akoma na tinete sani akota ka tinete sani akota ka jisepe sani amona kata sani lelo monio Alléluia. La première des choses c'est ça qui va acte du cœur à l'ouki dimension mata Babylone no sasala ki on asala ki on a motema. Alors yo pe sala par na yo. Non bako saote. Yana na lobi ko moko te kana koma mafuta. Yana lobi ko moko te kana koma zambala pasteur. Yana lobi ko moko te kana koma prophétie non. Yana lobi ko kaka moko. E yaka na kombo moko kombo nani? Kombo nani? Alléluia. Mwango nga mukeka kozo sana pe sanza. Ndeko nanga ekotsa lisolo ya sika na vina. Omondi lisolo ya page noire lokola na FCO vina weza lokola Bible oyo. Bando bota makinzambe abanda. Ba page aliboso e banda botami premier jour. Ya mabe awa. Ya malamu awa. Nzamba ndio koma. Même incident ekomela na kati ya bomwana. Ezaki shwana hotel. Ezaki shwana. Ngana otoyebi kezana ba bébé bazika na ba maya moto ko mama ndo lambela. Twana ba bébé ba mela ba savon ba kufa. Twana bébé ba mela ba savon pe ba kufa te. Twana ba bébé ba potopoto ya kulamba fufu esopana la zika mais akola bongo. Mais lelo c'est un grand monsieur. Bato bazika te baba boye pa na e ba osala. Afuta bango ba salaire moko ya solo. Poni ezali solo nani azobeta. Nzamba. Kobosa na te via moto ezalo kola mabela bike ko na maboka mosali bike. C'est pas moi. Ce sont les écritures. Et ça na Bible alors bi vi na biso no solo ko mabela bike ko na maboka mosali bike. A pesa ngo forme o ya sign alingi. Forme ça na ngwana. Et ça forme o Jésus alingi pona yo. Olinga changer forme. Olinga changer forme. Alors on peut changer forme au ça là yé. So ko changer position na oliboso na yé, yé pas changer ni situation. C'est mutumala nanga. Alléluia. Nekolimisa po lelo na ya pena pona glorifier Satan te. Ngana ya po na tombola bokonja Yesu Kristo. Alléluia. Na ete pona talisa yo bandoki baza. Non. Tika bango sa boulot na bango. Na ete pona talisa yo que non ba magicien baza tika bango ba sa musala.
Parce que na likolo kuna nzamba sakelaki Satan apesi ba pouvoir. Wana nyonso ozo l'exatan na kotanga bakombo na bango opesa bango valeur. Ah na natali sa osala mabe oyo zo sala liboso nzambe. Page noire ekotaki ndenge nini. Eloko liboso fo luka. Siko pona kolongola esenge na sala ndenge nini. Comment thème le za comment ko présenter, c'est une adresse. Comment ko présenter page noire histoire liboso na ya nzambe. Ebele ba ozo bi noter parce que on croit ka osambela, mais nzo ko sambela mabe. Yesu akute ba na Bible ba osambela esi bango bo osambela mabe. Yango mo eteza nga ayoka kolela na bino ezate. Kana yo pene ngwana. Par orgueil. O quand tu es bien nzambe mo yebe lorde. Est-ce que vous allez? Alléluia. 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 Ça le quoi ngana zalaka. O lo kanga ofandiao. Na koli te likola otuma ya otuta na tutana. Afandiao. Na otiko pe na wana. Na otiko na neza na bana mso abaloki abumbisi musalo banda na proclamation. Banda to banyo na invitation ba de vite. Ti lelo ti na minute on azo mata. Ao. Azo continuer ko attaquer. Mais na kamwe ba attaquer yo oye. Nakamwe ba attaquer yo la pongia yo ana obideli nzambe. Ba attaquer yo za la concentré yo ana présence nzambe. Ba attaquer yo poza la vérité na zoka mwane zo pambwa. Na tuno motuna. Où était Judas na histoire ya Bible? Judas azajwa. Musika yesu to pembeni. Ngonge kokaki azalaki susu. Tika matiti ya borona ya sukali eko lesika. Au moment point tangu décision repesama de on a deux on a combat Yesu Kristo même ba place au Satan comment histoire ma be na vie na et s'imposer pe na kati ya vie na yo etikali lokola pasi moko bande banda il la saka yo te ndeko likambo ekanga myo makati parce que yo oyebi ko expliquer ngo nzambe te sujet na sujet ya prière ezana lolenge na ngo ba présenter ngo liboso na ya nzambe ndeko na tongo lelo avant musala oyo c'était une page noire oh non mon atena s'en sortir mais par la foi avec la connaissance que j'ai na été Satan au monde na ko isoka o musala oyo e banda ko yomoko yebi nengo zana ke eko banda pe ko sila donc bana nzambe ba koya pe ba kopambwama yomoko yebi ke batu ba koya ba kobika baba yeba ka nzambe te ba koyeba e baba za la connaissance faible ko mata baba za ko ndima sike ko pesa mela bango na rappeler na ibse oyebi yango bien alors je parle le temps pour toi est-ce que tu m'as là ondo so monde tokomi tokomi te nengo zo monde musala ebandi to ebandi te bon yo obandi ko profiter to so profiter te nengo zo monde la ti musalo esil okopamba mato okopamba mate betele so kiso mabo Alléluia. Alléluia. Est-ce que ça? Faut pas une accommodation. Betela maloba na Nzambe maboko ya makasi mata. Alléluia. Alléluia. Ta façon, le lenge na yo, il y a pour présenter situation compliquée ou mais les makasion les bosso nzambe ezama be. Ah ou la Bible zo bete la biso li solo. Donc il y a des fois Yesu se présentera les bosso na biso biso ne comprendre raté. Nzamba ko le kanandela mo pepe. Akole kanandela mai. Akole kanandela moi. Akoleka na nzela ya banzete ya banyama ya batu lokola yo na ngai akoleka na nzela basali na ye akoleka na nzela ya biloko nyonso oyo ye akela kwa za nzambe banzela lekaka
à tout na conseil pas motu te nakata ko zali abolanda nga frère. Alléluia. Te obando le misanga. Alléluia. Là c'est là yo. Alléluia. Qu'est-ce qui s'est passé dans la vie de David? David a boti bana na basi ebele. Mwana moko a telemi. Akangile kina ye ya mwasi wa botami na mama mususu a violé ye. Oyebi lisolo wana? Ah, on appelle sur référence à l'histoire. Na Matthieu combien? 7. 7. Oyo lingara mingi wana. Mais ma bena oza tellement égoïste lingara Matthieu 7 7 wana et que ndika na avantage na soko loni okobuka. Nini wana mbongwe. Obite balona ape mabe. Quand tu poses des actes wana mabe, obite ko zolo na ngolobi ko se répercuter contre eux. Eze langate via mutu mobile. Ah, nzamba komi na ene ba page nyonso komi histoire. Est-ce que la nga? Atienze la mibala lui kufa na bongo ipona okende wapi. Tant yo poni nzela kufa sera be nzela masumu ya kotosa ko sepelisa nzoto kolanda kaka osatanzo bisao. Yeba kenzela no koti, il y a des épines là-bas. Ozana ba prix o yo kofuta. Et muta ko ya ko intercepter pour apprendre ne kotate azate. Sauf ce qu'on comprend que d'abord salango na inconscience. Banda salango na manque ya connaissance, auquel ko fléchir liboso à Yesu et yem ta ko décider. Neti lelo na pourquoi na bengo pour enseigner yo comment ko fléchir liboso à Jésus Christ. Oko fuka manenge nini, o présenter pasi na yo. Na bengo pour na loba biloba batesi manango bimi ba batino. O ta église lelo ki telekane, lelo ndeto bini te. Ngata ngolo avolo bande to bini lo lelo mateya père alinga bumangai. Ça c'est la maison de Dieu. Est-ce que là nga? Mais est-ce que pekisi ba yembi o ba yemba malam? Est-ce que pekisi ba ngaba kumu na place nzambe? Motura musala na ye. Est-ce que là nga? Alléluia. Alléluia. Mais seulement la lingo salango de tout ton cœur. Osala honnête avec toi-même. Il y a des gens qui se trompent. Bango mokwami kosaka ye monde konanga. Lelo lokolo tche mitambelo a. Na yo mutu akalozala na mutu ayele lokolo invité. Na pesu minoto ni mutu asika liboso nzambe azate. Oti olo kangate kite sina zo bato ba eka lelo batele mato ya babongo. Awe sala makate. Wane sama na baligablo. Na ndaka nzambe ko sala mate. Nani akelaki onanga nani? E siko liboso na ye nani akoza mutu asika. Awe zanda kwa nani? Bon, yem takela yebi alobi ayeba ki afoko tali mama na o. Yem taponela ko tatana mama place au botam. Est-ce que yena place alo banayo, alo bana pasteur, yamba ya zamu asike pananga. Wa liboma nini wana? Obanda comporter mais le roi biso to fongolo miswa. Alléluia. Mutu asika nanda kwa nzamba zalaka te. Ce sont des pratiques commerciales. Alléluia. La sainte doctrine est à la place, T. Tout le monde a pas de l'église, il y a un assister à matin, maman doit poser sur ma question, on doit bousculer dans ma question. Au cas où c'est compliqué, vous devez aller là, maman doit poser la question. Non. Dès qu'on a tu es capable. Il y a aussi un rendez-vous dans et je te demande rien. Il faut que tu respectes R, n'a pas de matata kana R. So yo respecter R n'a te, n'a pas son ngona ko kina kena makamsusu. Est-ce que là nga? Quoi nini? Tu as de la valeur. Na miso nzambo akelangai. Na miso nzamba pesa nga musala o. No beta to l'hôtel lelo yi ngam na bengi o te. Nzambe mta bengi o. Ya ngotongoli mutema na yo kuna ezaki moto. Na ke na église na ke ensemble. Ya ngoche makolo ah. Et na ko décevoir yo te. Sauf soki yo moko o komi déception ya vina yo. David a boti bana. Mais yo kanga très bien. Na bakou ya David. Et ça, il ne fallait pas ça. Est-ce que l'on a? Tout ça qui a page noire imposée. Page noire imposée par Dieu lui-même. Exemple. David a botami papa na maman nae. Le papa David a décidé. David a zaki mon moké. Ba soldat solo bazaki na période de roi Saoul. Mais papa David a décidé David a qui fanda wapi. Na zamba mikolo belé. Bakendaka ko tali batikele biloko bazongi. Alingia na ndako te. Mais bilombe mibali bazaki kuna ba mikolo bako kubunda na banyama ba yebisa mama ba soldat en plus papa banga kipi bango tatindi bango en armée. Donc papa ba David Isaïe alingaki intérêt ya David te. La première page noire ya histoire ya David ezaki famille biologique anani ya David. Papa ba David na ba ya David nyoso bazaki contre nani David. Na la soko étoile ya famille. Ndeko
T'as la souffrance. C'est ça ta page noire. T'as la souffrance, on dirait la vie. Moutoumou ka moni passion mon na famille zate. Kana e banda ki o banda e pa ba parents ba bota bino. Ba ko somba tatu mo ilamba ba opesa bandeko yo ko swate. Ya yo ba ko biso sima so ba someli bango 4 bilamba yo ba pio ka moko. So ba pesi bango ya sika yo ba pesi yo ya ballon. To bango ba pesi bango ya sika ballon bolongola wa bino bolata kana bo pesa leki na bino. Ndeko na ngai même na bino ka kolia ezana bandeko ba koli na kati ya kanai na maboka ba parents propres. Maman na papa pour ba boti bango. Pourquoi Dieu avait permis ça? Parce que la vie à David a permis qu'il c'est lui qui a fait le choix. Il y a des parents David. David a fait le choix de parents. Il y a des choix qu'on ne fait pas dans la vie. Est-ce que l'on a? Et ça, tout ça, la choix de partenaire à l'Ibala. Tout ça, la choix. Il y a des gens qui ont fait le botan. Ça, la choix peut-être il y a des camarades. Est-ce que l'on a? Ça, la choix des collègues. Aux autres, ça, autant dans la classe. Au pour la master, il y a des vivre. Mais ça, la choix de famille biologique. Ni à mes parents, ni à mes propres. David a coûté na vie na ye papa na mutem mabe contre David au roi. David l'homme selon le cœur de Dieu. L'homme selon le cœur de Dieu, mais l'homme aussi selon la haine de son père. N'oublie pas ça. Quand Jésus te porte dans son sang, sache-le bien que banzambe ya se o ya chi na sia ba gouverner vina ba ko se soulever contre eux. Et comme mais le problème est que yo moko comprendre vie na ngeza ndenge ni esenga nini ndeko na souffrir boye po musalo ebanda la vérité na soza ko lobate donc ngana nga ya bien ya kimi asuka ezaka tant na koti yao satan na linga ite so eza musalo eza lokwa nyonso esalama awo kwa ni ya fa bungisa nga ndengwa donc c'est qu'il y a quelque chose. On vit quelque chose dans les années. Et sa page blanche, il y a histoire, il y a vie là. Alléluia. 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 Banda liboso ko comprendre. David a bandi ba kanai. Amoni soro na moi ça kitoko parce que tambola ki likolo yebi soro na bia tambola na ko étage ko la wa zo tambola tala comment soro nzoto kitoko bondani yango bo. Non ba conseiller ba bio mo continue ko tala kuna te. Hein? Où est-ce que moi c'est votre argent à dire mais moi c'est Soudan. Ah, Soudan en Ghana. Abi Uri. Jaja sécurité là. Uri. Moi je suis là hier. David fandi a mon eloko msuté. Ba sentiment il est kindelo. Ndeko na pesa mutu moko toli. Liboke ya muninga basombela kwanga te. Moi si aza yote mobali aza yote ko betele ba calcul na makanicité. Bible vina moto azolula na makanisi na moto a posé acte ko bango mbale basali lisumu moko. Est-ce que yotango fuka mongo tubela est-ce que ça la ka péché repentance pe likolo ya masumu na makanisi wana bilula lula. Omuna muninga azolo baboneli ka passer monsieur na hotel ya bodo yo zikanga ozinga pe hotel misinga. Eloko récupérer ezaka kingo nanga na bilama na lati. Mutu nanga okati olongoli obwaki pa ba voisin. Ozi mutu no po kati olongoli pa na osaini obambi na nzoto na ngai. Donc ndenge yo talanga bongo omi mona elongi ya yo me bilamba na ya pasteur mungonga na ya pasteur nga pe funa te lokola ye frère il y a problème te mais ndima tous les deux sortent ya page ndima page noire na page blanche etambola ko benzela moko ezali kamona na kelango mokeli utakolongo lango azate. Alléluia. David a yeko moté mais ko kite sentiment le ki makata allez bozwe la ngai mwana mwasi na boyere baki basu mwana mwasi ba lever par force a viola mwana mwasi o même nzamba lingaka violté na nzoto mwana mwasi ni pe na nzoto mwana mbali parce qu'il y a des femmes qui violent les hommes. Est-ce que là nanga amen sola na muningati hein ko beta on a prophétie pesa ba pasteur mtusu ya bazoba ya bayuma musana bango eza obanga mwa mwasi akokende ndeko yo bango linga mwasi ne telephone na ete papa yo ko fanda biti mkoni nzamba pambulu apesi mbo mais ozomona te ka je poussane na sina ebisa ki basi basana egisa linga tala oyo linga oyo yo ko pointer avant que ne faire tout nanga so ça mwasi batuna biso ko kende te yo ko linga mwasi na kate egisa sans permission pasteur te mais kana kanga yo
Non, vous papa, ma pas molo, na mbeli mona mpanti na bombaka. Na katoli to ina litama elongo nzela moko. Okoma na fenêtre. Alléluia. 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 Tuna. Azobanga moi si mkomsu na siliki. Webi lisolo wana. Na se ya. Ai, mama. Ya. Webi gache pusani. Kino na papa bino mbale bokeni bo funga mitema na nonde bokeni bo beto na lisolo. Bando ke lisolo. Ah sérieux vanda ah bien. Banda tuna ka question. Si ba komi na mutuka ser a côté a démarrer mutuka. Ake ah papa otika la malamu ah ngape na ke ça va ok bien. Or ser a yebi a comprendre ngalo kwa yebi nga bien. Ayebi ke papa opesa nga passe. Mais ce qu'on passe ngonga moi si mna ke kuna pa na été yene mobali pasani abanda. Et mobali yango Venezuela ya usakana. Aulenga. Est-ce que maman molimo eza place wana? Nzamba la kisio baninga ba oterenga na ba oluka efa ba omona ete. Yo nzamba pesi yo passage yeyo. Et puis so pour que passer bisa so tindi ko la sima ba. Kende no le kilo. Akomi. Omoni veut dire autant en école ni. Yo vous avez un lycée matonge. Ah, c'est ok de bien. Au moins, on a demandé au tigre n'a pas au soir, au côté de la mutuka, au Kenya. Aïe, au soir, aïe papa, n'est ni kuna. Aïe papa, en tout cas, si bien, elle est gentille. Tout solo li menazo yekula enan. Na bengi ser na butu na boza. Aïe papa na zaidi alikuwa mbetu ngabi ok. Boni kuna. Sentinelle no azaki obela comme il est. Oh moi ça azaki na moi mbongo azaki na moi position nzamba ça pambola ke pleka mbai. Ondeni ni pose. Ah mais non non. Abela kisiko ça va. En tout cas na ne ulaxa ngana sele na luka ba sele ba kisho na ba sele bisi ngali OK. C'est bien. Bon, bosoli na frère ni ntambo ketu. Abi papa na mona mo mbala. O basi ba yebaka. Ayebi kozo ya ozolingo loba ozolingo draguer okokate. Deuxième jour na PC baké. Anga. A commis troublé. Un responsable a troublé la situation et a géré. Est-ce qu'il y a une cause à troubler pour venir voir les bosses dans la baka? Oh, mais tout le monde va ça va ça venir. Nga lemba ressemble la pour baluka. Ndeko to loba yo ça na problème na nzambe. Frère, so za respect bosso nzambe. Obanga nzambe. Oyo kamate ufuka makani gizo cha. Muto oloko azate. Awa, muto oloko azate. Est-ce que là nga? Alléluia. Alléluia. Est-ce que ça y est? Nous avons formé bato ba nzambe. Ye moko oye ba ko solo na nzambe. Oye ba ne nzamba lingaka. Po soto sailité si makozo boye etalio. Et que comme kuna asuye ba beti beti masolo ba ndolo parce que français à comprendre que au pas intellectuel, nga pas intellectuel. Li solo ti ba koti. Na yeko benga nga papa. Lelo pesi nini? Ah oui papa, c'est évolue, c'est évolue. Il a tout na qui kuna. Nga botuna keni. On a parlé de tout sauf rien. Tu m'as dit qu'on dans la profondeur. Tu peux dire amen. Aïe, sur ma maman, tu as maman. Où est les 7 jours de la semaine? Habite. Aïe, c'est n'a récité le habille. Habille les 7 jours de la semaine ils sont janvier, février, mars et Nabosani, lundi. Donc cela veut dire likambo ya kia solo na mwasi aokokate. Ti mukona yo fanta mama, mobali no yeyo. Azama lemba penda ipula. Moya ko tshai na kasa, ezat boy, na se yo moko. Ale Lucas ko matsa bolingo na o enseigner. Ezaka pe normal mwasi ko enseigner mobali. Alors allez-y. Les églises allez bo sala makamna bino. Ndeko bandela ya bolingo libala na. Mais sikoyo ba otambola mokili mobimba monda te. Ngana fanja na hôtel na opesa exemple ya ba. Frère, Matthieu obokata ngote. Il faut n'engayer pas kota kana ina adresse na biso YouTube yebeta nga kota atala ngo ay batikela nga lisolo ngam na tinda kete. Alléluia. Alléluia. Donc na exemple on a nina lo banonini. Il y a des responsabilités dans ta vie là, ça concerne l'histoire de ta vie. Yo mutu faut jouer rôle le collecteur. Hier sera jouer na place na hôtel. Ndeko Satan a bonisi nga na commenter. J'ai fait de mon mieux.
Tant la seule lecture à la situation, Nzamba beti mbula na compliqué journée mais le diable a profité. Alors, il veut profiter pour simzanga touche oyo kazela. Makam na sali pona koma, ozata na idée. Alléluia. Kwani na jouer rôle na ngai. Peuple de Dieu a ozelanga. Yes, a ozelanga nga nesrima na fois les Canadiens nga pour peuple ça azala béni. Mais son nga ce qu'on a absent. Est-ce que me doit la nanga? Il est question d'être responsable dans la situation. David a joué qui responsabilité à Makassi. Tant qu'on a besoin, même sur le plan sentimental, il faut prouver que tu es responsable. Pour agir dans le désordre. David a dit que moi, c'est banda kolona mabe na vine a viola. Et bon, à tato sur moi, c'est un beau solo, au convaincre, moi, c'est un dîner. Mais yo violé. Motema moi c'est ça ramunene. Azo fanda malgré pesa ke bolingo na suite na nga botelé bana. Mais na ça motema zo ba ke bande ali balo a viola kangai. C'est pas bien. Non. Il y a une cause à l'introduction en relation à binoté. Non. Mais David a bossana. Mais là et bossana te. Est-ce que là nga? Ils ont ma solo monsieur ya makamama beo David a salaka. Mais à betango li soloté, Bible betango li soloté. Et betela son dame pour toi exemple. Moto mon côté la katia fina ye, allo na ba mama lam, si mabuka mama be, ezate. Oh solo na yango osani, okobuka. Pesa nga mena makasana sisa. Madame ke amena bien. Ko bana ko lela ya te na jugement na yo. Ya likambo etali passe noire histoire. Tango otala ngoli sur la place et banana place. O bana ko accuser ba tout forcément. So na mona passe ça ka pona ye. Non, tu as le rôle na yo na katalikam. Dieu veut te voir, ose la conscience. Dieu veut te voir, ose la sincère na kata jugement na yo en ce qui concerne page noire ya histoire hein na yo. Mais tu as le rôle na yo ezaki na kata passion zo mo. David a joué qui rôle makasi na kata passion ya destruction foyer na ye famille na ye. Moi na David a mobile la télémi. Amnon a violé ndeko na ya mwasi. Grand frère propre ya oya mwasi wana Absalom tanga yo kyango. Ah bien, petit on nga saka nanga. A violé ki na mona. Alanda ki asaki abomaki. Bana na bana ya mutu moko bakomo bomana. Nana za auteur ya massacre o eza papa. Ya a violé petite sœur a dévirgé. A kosi ya ko lambela nga biloko. Nani a provoqué makambo nyonso? Papa na ba nyonso wana e utenge na mutu. Bien aimé, tu as ta jeune lelo, tu as jeune marié, tu as jeune au bali nanté. Il y a place ni chalo kolona vie. Il y a acte ni opposé parce que Matthieu 7 c'était kokanga. Soki olo ni osad. Même ya mabe soko olo nyango kobuka. David a comme kobuka ya mabe. Famille ezaki détruite à cause de David. Mais na kata ba jugement na ye, David doit comprendre même mon kolo moko. Parce que si ya bani ko tirer ba conséquences parce qu'il ne comprenait pas. Nzamba bani na étape ba conséquences. À comment faire payer David. Habituer l'homme selon mon cœur dans la commune. Mais à cause de ma béo pour les lissibat, on a peine en foutu ça. Yeba! Ndeni ya kosala. Prière ni ya kosala. Pour nous décanter situation est difficile one. Makambo ba bomba makasi na motema. Esunga te, ezora solution te. Mais makambo ba partage kana muto aza sage. Ndem te zora solution. Je suis là. Je t'attends. Il y a un secret dans mon côté. Oh, yo, yo, sanga. Nabi sanga, nabi quoi t'as l'accès à mon non. Les gens bateau bakima, l'église ba finga ponza ba pambola ba. Bakenda ba wanga na nzambe na biso. Kwa zongi na blo yinga zongi na ba. Est-ce que vous qui en a télé maintenant dans ma solo na personnel na betango? Non, je ne ferai jamais ça. Même à prix d'argent, je ne le ferai pas. Parce que na bi secret na ngoli boso nzambe. Na katia mutu mo kazalia. Amen. Jida sala ke loko ba sala katia zubo kondia mwana mutu ateki yango. Mbongo va payer 30 pièces d'argent. Alia kiango. Et à biloko msoko sala ngo pona mbongo. Mais mbongo va payer na mbongo bo liango tite. Tout le monde va assassin ba kotna ndaka ba tmusu ba ko kotate. Akia beti ba violer ba ba sala ba zubo suna bango. Abimi na ngona tongo police akangie. Alia kiango ta. Et puis police a animé na bonne fois zumbonga ba tona ke ko zongsela mukona ngo yeba ndiko bete ko torturer ti à prison. Lelo afin na prison pendant plusieurs années. A comment faire na prison maël songi. Pas ni ba benga prison centre de rééducation. Parce que pesa muluta mingi ko réfléchir si ba penser na yo et ba permettre ba sala nzambe ba kotaka ba tu ba kota kuna ba bazaka ba sage ba pesa ba toli ba exhortaka ba pour ramener ba na droit chemin.
ndeko servir yo nini tosali séminaire lokola oyo bimia oyo bini osali loyenge na muto bimia ozwi eloko te lokola connaissance lobe osala nini na prière osengage ndeni liboso ya Nzambe pe ko attaquer Satan ndenge nini parce que na kati na yo oza na mayele te oza na boyebi ya bonzambe te Satan abanga ka Yesu kobosana te noko na bino akosaka bino wana o aza chef coutumier akosaka bino aza mosala Satan o batamini mabe to benga na mini mabe okosa nani. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Zama bandi l'étape ya ba représailles. Abandi ko frapper David. Bana ba komo pesa David pasi. Ndeko ndeto za biso no soir. Yesu Masia ibi place nya épinglé biso koto ka pasi. Ndeko ko chamu nokote. Tangu Nzamba zolo ba ko kembisa motema na hote. Nzamba ko koso zo kosa liboso nda mwana. Vie ya hypocrisie au sala. Dieu est capable de t'épingler. Akangi yo abiloko na moloka page noko na faire tirer ba conséquences de sunga hote. Zana fino sous ma casse na place o lingate ba simba. Na lo bate. Frère, utina bino tozoya. Na nzela chauffeur to loi kasa. Abeta lisolo. A oblume na nini? A ozo krik, abi krik na biso ba grand car auto matsarabu. Azayi yanke makasi na basuki asali soki ndenge na mandefu lok siti na mandefu abinga na kupare olo banana bo ma mère na biso na bo ma père na biso olo banana bo ma bananga siko mbongo na osala mpona na bana na osolo be na krika granka na ebe no panganga panganga obinde nini o bo mama na liboso ya bo mama no panganga na yoki na kuponeloka kuta kilo eloko kozwa na mopanzi ya liboso na ebisi menganga obeto okara bite eloko na kobeta hier eloko obeta nga esimba te pona ye na décision mais bon na kotsa ye vie na biso fa yebela nga ba yebela ndena bipo simaka wana yene mo fa yebela soki nganga e continuer nga siko frère azali na sima na kesa bi chauffeur bongo siko ba client na ye obayaka yo boyi na kozwa kisipo ba client na ye ocha bango ne perdement habité bango pe ba yebela po nzela ba kotela nzela malonga te na ndeko seka za ko animer biso. Mais j'avais tiré des leçons. Abia sala, abina na bula, na baka mwa di shaba. Ba petit ba zoma wa desu. Yo a ebsanga ba million mais na ba riba ton funa dama nguna bango. Aza voyou. Aya, amuta ba kwiti, mais quelque part conscience a osani. Habité nga funa to kwa ka boyi. Mais yo ke luka mbangu wana na boyi. Quand on commence à faire merci, vous gagnez bien. Si vous avez un serviteur, vous allez zinguer. Na kiti na mutu katu wanjia okote. Si vous comprenez, oh mutu aza mutane. Toke na biso. Ya tuni ngabi yozo ngaka simo baluki kenena. Est-ce que mutu aza nanga? Amen. Simple question. Toi na séminaire. Pourquoi ni na invité peut-être aya? Parce que tant que solo na gagné moral là déjà. Pourquoi on a invité? Non. Les amis question ngana ba expliquer bongate. Nzamba lingaki na yoka o ezo bimana munoko na yoka intention abina ngabita la voix yo ayoka le balanzambe te ou akota église te ta l'intention mais kende ebisa bana nga baza kuna pourquoi bango ba na église ba na tendance à kobima na église ko ke luka balobiko to solution ba premier pas Satan mais tala o ali bande église mais azoy ba kenga nzambe na za alingi alia na mutoki na pasi na yezo soka zui foi o akoti na mon église akorda ngona liloba nanga na nguya nanga c'est que na osede na niveau na dimension ni kate batmo ya conscience baza bape sanga amen ya makasi na yoka. Alléluia. Alléluia. David tala kaka boye mwana mobali moko uti na famille ya Saul ya remplacer ki lokola roi anjo finga ya zola kilima yo David yo mtalibabe na lakeli yo mabe okokufa kitu ano zwa ngona makila ya koko na nga Saul yo zelo komona yoko mona kanda nzambe ngona likona omoni libota na ondenge panzani omoni bo continue de panzani yisoni ndeko il y a des choses ba page noire ya fina yo oh yo so linga koluka koyeba te bandaki ndeni ato yebi consciemment mais tu veux jouer à l'hypocrisie liboso nzambe bayaka lokola mosantu te Yesu ayaki pona bato masumu Yesu ayaki pona bato babonga o baza ba saint te aussi okinga na kati église on a bengo mosantu malgré que ça permis na benabenga mosantu te pour na lingaka orgueil mataote yango mona nga yo fukami nga mo pe na fukami o tubela nga pe na o tubela na olinga na ebisoni na nga na ebisa okay no awa biso no toza banani
Et puis, si vous avez salité. Par orgueil, comme nous avons le quitté. Quand on a pasteur, tu as ignoré, les Satan li bato ndengwana. Baza ko embryo soi-disant au sambela nzambe l'église mo songolo mais doctrine ba imposer okuna. Et ana ngona likambo Yesu na kati te. E ba ko sona kombo Yesu obikata. Obikata. Mais quand nzambe na ngai kota a lelo na sengi oka 4 jours na poko. Okomona. Fongola motema nona okomona. D'ailleurs, on a fongoli ka lelo. Amona ka lelo. Alléluia. Parce que la clé que Jésus me donne, c'est ton cœur. Dès que fongoli motema no na monika motema fongwa nguye koti. Lobi ko pesana. Garde corps ya David a sauté bien roi. Bible tangeli biso bilombe ya armée à David. Basaki tout autour na ye. Peuple belé ba otamona David le roi. Mais mutu wana zo finga David na babiloko ko finga été a finga nini ka makambo eza construire base noire ya histoire nan ya David bana na ye ya mibali ne bazo violer bana basi bazo finga a finga ne bana ye mo mobali mususu abominde ko na ye ne fambe akomodu ne mususu na akomodu ka boma ye moko papa na ye do eko eyindi a mwana oyo na bominde ko na akomodu ka boma na yo okoloba nini nzamba kité nzamba tikio oza ko lakela mabe roi ya makila okomona bible lobi azotombola putulu mabela azosala azobwaka poussière ezopanzana na cortège ya roi garde corps moko abimisi mbeli ayo sengo autorisation par roi abi mokonzi tika na ki okata ya mutu habite ne fais pas ça nini angonga na yo David a ko attaquer garde corps est-ce que garde corps asumukai église pesanga amen ndeko obando lemba o lemisanga Ole misanga tosi ça veut dire dans 5 minutes. On ne se fatigue pas devant Dieu. Na yo l'action ndenge ni bakenda liboso ndambe. Oh yo sala kanu kenda liboso ndambe te. Yango ba prier no sosali pendant toutes ces années et ça na résultat te. Parce que yo saka na ndambe. Muto atea ki obongo abomaki yo. Et ça na amen ya ba vivant. Amen ya ba to baza bonne santé. Amen ya ba to ba oluka ba bika. En plus bete les sokli sur ma boque. Alléluia. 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 Le vrai problème, c'est toi. Et ça, Satan, c'est ça, bandoki a famille. C'est toi le problème. Nous devons avoir ta bandoki kara. Si on va le faire, on va faire ça mon micro. Au cause de ça, le scénario, nous sommes sur le logo. Mais nous avons bêti. Attends, nous sommes très bien. Très bien. Donc, il y a une coopération directe. Point. Na réfléchi ça. N'engé moko na sagesse ba oyo. Bazo qui prise la conscience na katia Bible. Selon l'histoire. Awa David a ça ko attaquer garde corps lui point no lingo bomaye. Ngana o likamini. Oh, est-ce que garde corps ça qui mabeta ngamoni ba ofinga mokoni? Te. Abiti ngana kata mutu ab. Te. Yo ça na ni po kata mutu. David a zongi sikoyo dans le bon sens. Abisoki l'Éternel, Nzam ya Israël, hein, à permettre incident au Israël. Yo sanani pour annuler. Soko munu mwana mbala fungo mwana kazo finganga. Aobanga même cortège ba solo na zala ngote. Aobanga kibokonzi na ngate. Aobanga bela bato bana sima ngate. Donc cela veut dire eza yawe Nzamba Israël mafungole mbanga ebise sana. Finga David. So zola kelanga mabe, c'est que eza yawe Nzamba mdatila sana. Ala kelanga mabe. Alors yo sana yo peksa ya kanga munoko. Tika sima humiliation sima malédiction peut-être na sima nango Nzamba ko yoka mawa. So pesi amen na koti la pena sisi. David a bané ko kere bazaki na marche sur marche, voyage sur voyage, de kilomètres et de kilomètres. Moi ba telema ezate moi ba lala ezate point azako banga mwana na Absalom na armée bazako landa bango na sima. Ayebisi Shimei et ayebisi garde corps ayebisi tika Shimei ya finga la kelanga mabe peut-être Nzamba koyoka mawa sima ya mafinga ona humiliation sima bida keli mabe oyo na suka ya journée na pokwa Nzamba koyoka mawa pesa biso kimia
parce que na kati ma finga na ko lakela mabe, le monsieur là, Shimei, a rappelé à David sa page noire de l'histoire. Ndeko yo pose na page noire à l'histoire na yo. Il y a des gens qui se moquent de toi. Que l'obi osala ki boy, l'obi osala ki lolo ba lisusu. On est loko lelo ya koloba. Même dans ta propre famille biologique, il y a des gens qui se moquent de toi. Bato ba otiko sekate ba oseka ba zo tiola yo. Et ça ka soko ya même na ba milia matanga même na réunion même ozo ko tala bandeko. Oyo ko tala dans un bon sens oyo tala na bolingo. Akomo traiter de tout le monde avec tango na ko so moins loko. Ozaki ya bato azaki na kimela zaki yo na yo. Or yo na yango sala ki yango nulle part. Mais les vrais problèmes est quoi? Et ça motema no liboso nzambo ozo sala. Tu ne te rends pas. Ozo mi pesa te panzambe. Ozo la vie chrétienne na likolo likolo. Ah on a loba. Si j'ai été envoyé par le trône. C'est le meilleur cadeau que je t'ai apporté ce soir. Les bandilika ya Moussalo, nous sommes le premier jour. En ce soir même, on a proclamé Maonanzambe qui t'a likolo na yo. Ceux qui parmi bateau yo soit pesa ki mandat. Alobi te bateau na kolimbisa ba kolimbisa. Ba ino kangela mama sumo etinga mabango. Et ngana plaço na liste bateau na so limbisa. En ce jour ben anniversaire l'église. Na premier jour le lot. N'a proclamé pardon de péché sur tous les plans et à vie na yo. Makira les yeux justifier yo. Et témoigner yo. Et sanctifier le nom de Jésus sur tous les plans de ta vie. Et accorder une nouvelle vie avec un nouveau départ dans le Seigneur. Une vie de paix, une vie de succès, une vie d'accomplissement des bonnes promesses, une vie de la visitation divine. Au nom de... Alléluia. La première des choses na te yo. Luko yeba origine ya lisoro ya mabe ya pasi wana. Soko ebi que yo moko za hauteur nango. Yaka liboso pasteur, zala sincère. Je te demande rien. Ouvre seulement ton cœur. Soko za ya solo mwana nzambe. Si mama te alelo, ola na kimia te. Même na butwa, benganga na peso RT okuta na lobia. Na ko yeso yaka 20 culte na RTL na oyamba yo. Wana batu ba ozala te. Na oyamba yo moko. Na sola na yo en face. Na yo kayo, na aider au s'en sortir. Et l'autre mot que c'est impossible liboso à Yesu Masia exact. Mais façon dont se comporter liboso na ye. Oye liboso ya soki soyo sambeli, mais si manango bimi libanda. Oye liboso ya soki soyo sambelo leli ba pasi on va tango zo boke na bar o mili masanga. Oye liboso ta ozongi boke kindumba. C'est frère, oyo ke papa mba ozo na kate gizo na bana. Mais tala mbongo zo lesa bana na musala nengo zo zulango. Batu bazolela, bazoluka mbongo oyo swaki. Na moni mwana mwasi to sola azolo balanga papa ngapa na kobala te na musala so sali nzambe na bambule belé ndeko poni to zaka injuste na biso moko yo seli nzambe ni ba seri moko na traitaka sermon mabe makasi na nzembo ayembaka azwi nzembo abato inspiration mutu mususu ya baloli yango na ndenge na ye ayembi azo tuna nzambe abi azo rappeler nzambe abi kolo yo mo yebi pasi na mona pona yo mona pasi ni pona nzambe. Or na c'est à part musique on a la vie moko ya mabe makasi. Mais voyez maintenant la fin. Na souka na yo mon makambo nzambe sali a beti mabe makasi. Na ebembe na ezaki respecté te. Tout le monde ba yembi ko kufa, tout le monde na ba pasteur ko kufa. Mais qui a été honoré lokola lemo loto nani? Pourquoi le frère là a été honoré comme ça? Pourquoi? Bitumbela ndie makasi la ndi famille na makasi. Na musala sala nzambe. Malgré bana molimo babungi nzela. Mais oki bana na ya nzoto biologique na kati ya famille. Ou aliboso yo na bali. Okantina na osala makamno swana. Nzambe. Toyebi que Satan ko landa bango pa boto la lipamboli wana. Mais yo mokonde pose la en mesure ya ko défendre cause na yo. Parce que connaissant sa parole tous les apambate. Ko fuka manangu ya nzambe tous les apambate. Il faut savoir faire face au diable et à tes ennemis. Kolobake o nzamba pese lokwa lipamboli ba boto la ngol sute. Mais soko bo sala ko jouer responsabilité no te na kati ya vie chrétienne. Nani akwa ko sala na place. Olingo sa vie chrétienne na loyenge. Oza musali nzambe, oza mwana nzambe. Mais oza soula, oza mwana nzambe, oza ndumba, oza mwana nzambe, oza skou, oza mwana nzambe, mais oza mutu moko okota na ba vie moko mabe. Na mona frère moko na otima bona nga frère yo ye o sambela papa na ngina bimisa papier ndeko bimisa nga frère bimisa boy $100 ya papier ya pirate na yo na $100 biya mabe o sana ngoni. Et père na cheki na nkana poche kaka billet oso police amunyo na akangi olo banango cheki on kana poche kaka. Donc billet mabe longo ka place ezaki et continue la poche na tu es comme esthétique. Ma frère yo kota bandela o papa nzamba limbisanga ndeko nanga esuka na nzamba limbisa ote et les conséquences alors
Au commis page noire, il y a un bateau qui a page noire et histoire. On a vu page noire et cause à la yomoko. Ma belle yo sarandé David. C'est n'a pas de choses na bandit. Na bandit m'quoi les na histoire à David. David yo, Bible zo bengenan. L'homme selon le cœur de qui? De Dieu. Muto ya bolingwa nani? Ya nzambe. Bolingwa motema nzambe. Metande nzamba zo betaye. Kwani eza o David asakini alonaki. Itango ebeloni mabe. Faut ça la façon ya ko se ya ko luka. Ko présenter mabe on a liboso nzambe. Mais na ndenge na yo te, mais na ndenge nzamba lingaka. Mabe na yo, tu pries de ta façon. Ata yo banda kondima na mateya ya lokuta. Mosala ya Satan da teya yo, nzambe mtalingaki. Mettant au kuta na mateya ya solo. Na basala nzamba solo, qu'est-ce que tu fais? Tu changes ta position. Pourquoi il faut changer? Même na fête. 20 yangaye ya kiliboso. Bato amelaki. Menasima 20 ya suka le sagini. Eyaki. Tant bato ayoka ki ba mekaki ba regeta ki ba regeta ki ba banda kala masanga kitoko bozala ki wapi. Non. Kobo sanate vie na yo côté a passe. Nzambe mta permettre ya. Mais olinga tala yo ozo gérer situation ndenge nini. Okomi lelo na ko exister. Lobi na ko sambela te. Pona zaki na passe. Pona zaki na transport ndeko. Nous on a fait le pied. Kolongo na silo na nga na makala place na. Oyo na anniversaire église na o betero parcours na nga. Na olongo na veni bindungi na makala. Na olongo makolo. Na okende ti binza na mandrandel. Dans entre téléphone na barré na 4x4 na C na bilanga pondu pona ke luka pasteur na. Chaque jour 8h à 15h tous à la kona. 15h na ndo beta makolo na nzala na soya. Na oleka bakaba ya dingi wana na makolo. Tina bimisité vert na zoya makolo. So nzamba okinga mao. Bato na yebena mbasa na mituko ya muninga meminga. Ote na obeta makolo tina zoni makala. Okoma na ndako. Pantalon eza moko fo sokola pantalon na chemise lobi ko bimana ngo. Na lala kanani na carte. Le pango eza na humilité na sia mabele. Ezo bota. Mai na sima. Carton obeba mikolo son lele on a tongo ko liba 5 heures. Fo na kata pongi na bwa kango. Mais moi na la suna pavement eza tipo mai eze belé. Ni lelo na ndako mai. Ni ona ola na ba carton. Tango otalanga osomona na zangi mbongo osoma mbeto. Page na page ils rappellent na temps. Mais yo moko a lancé page ya histoire négative ya final. Page noir na ezo mira cause na yo. Olingo me manzambe na ndenge na ndenge olingi. Kwani okuta na pasteur moi mabe on la Satan a cause ça que na ba prophétie lokuta, a cause ça que na matia mabe lokuta, a cause yo connaissance ya mabe. À l'action de ba mi kitsa pas nzambe te. C'est à cause de cela, histoire la famille la bien changé. C'est à cause de cela, au sol la bando banda kolela. Nzambe a boy ko peso bana. Kwani parce que yo moko o se corriger te na kati motema na yo. Ouvre ton cœur. Faut ngona motema yeso akota. Salata lokola David. Mais David a pensé qu'il tamula ya tikiti ba conséquence ba na ko frapper. Ndeko na makamunyo se sila kaka na prière. Est-ce que boki David a semblé là? Mais encaisser douleur. Alors bi o esa nzambe mutazolo bana kati mwana mbalo. Nzamba linga imilinga pona mwengo gaming ya kuboto na basi bato. Te natika na fanda. Est-ce que là alléluia. Alléluia. Là c'est la peut-être si ma humiliation, si ma malédiction, zamba ko kanza pesa biso repo. Yango zoka Bible zoloba. Si mana bango batamboli bazokene mwana mbala zo finga à un moment mwana mbala na chimei alembaki. Atiki ba ketan ba komi na mboko ezolanda, ba komi na katkata zamba, ba komi na swasa batala bona musika likola ngomba batana seba mutu azoyate. Babi awa tokiko sani kopema. Donc bapemi bango balali na butu pour le bazo makasi. C'était le début du changement, il y a situation difficile ya nani, ya David. Mais yozo pe sanzambe nzela kotate. Sous moi nzamba parce que tu as des problèmes. So mutu rappelo page noire no yo po fingi. So mutu rappelo okomona bonzambo bwaki. Webi teke nzamba chaka bat par rapport à comportement na bango et le banzamba bango. Alléluia. En âme et conscience, tant mieux moula ite pour l'obit aux alliés. Nalinga il a même na côté na développement. L'obina banda na développement. On rappelé mouké introduction mais développement malama quelques minutes au côté na service pour na soit ensemble la ponayo. Est-ce que d'accord nanga? Ce qui compte na union au sala, c'est la volonté du cœur. Ta réaction na kati ya motema si makoyoka a na ote nzamba rappelé onini. Nous on a levé le première partie. Il y a yomoko au cause de l'obstacle. Yomoko au la page noire, il y a vu dans yo. Tu as posé des actes négatifs sur tous les plans de ta vie. Ozo kanga oti le na si jugement nzambe.
Ils ont payé ça, Satan makasi, ils ont payé ça, banguna makasi, babundisa kayo. Alors prends le temps ce soir de réfléchir. Na obendo singa mulaite. Oyeko tuana par nangai. Zamba continue par naena molim. Ah rappelez, yo peut être responsable. Continue par naoya raisonnement. Réfléchir sur ce que tu as écouté.